Yo eloko moko na avant midi na après midi na butu na tongo place voice oyo ekokoma. Oyebi eza na verset moko na Bible, oyebi eza na maloba moko na Bible balobi la Bible même la nature eza ko enseigner bino te. Bible ti eyebisa biso la nature même eza ko enseigner bino te. Oyebi likolo soki eyindi mutu nyonso ayebaka ke likolo eyindi. Mbula so elingi ebeta lobo ozala aveugle, mutu nyonso azomona ayebaka ke mbula elingi ebeta. Eza na liloba moko balobaka ntango omoni ndoki belela, mpo ndoki asuka ifo obelela ye. Ta na vie na yo renonce bato nyonso basakanaka na yo. Na vie na yo renonce mibali basi nyonso basakanaka na yo. Oza n'importe qui te. Oembrassa mutu wana, olinga ye, mutu oyo osalisa, osunga, akendaka kotonga yo, kokritike yo, koloba mabe. Soki osololi ne likambo, il faut koyoka yango place ya bato mosusu. Ta mutu abongo tia ye mopanzi. Mon frère, à partir ya lelo, hein, omoni yo olinga mwasi wana, olinga charge ya famille te, eza basi mosusu te. Hein? Yo mobali bozali bolingo ya sika, obandi koyebisa lelo tolami matembele ezangi Thomson, lobi ana oyo obetela eke papa biso azobela mbongo ya kisi, lobi ana oyo oyebisa eke bayeli biso régie des eaux tozangi mbongo ya futa, osindeli tozangi mbongo ya futa. Eh, mama nga alinga to nalinga ba dépense ebele bongo na régie des eaux na bino mobali fa futa ndeni basi mosusu ozala ata na kilo na bino te. Mobali obandi na esika obandi olakisela ndenge nini olala nzala, olingi ozwa mokumba ya famille opesa jeune garçon ya bato esimba te. Soki ngai ye nga voye mwa bala bongo mwasa bongo na okima na ngai yo o ngai alingi oka sikoyo ngo memisa nga mokumba ndeni basi mosusu ebelekela ngai eh? Yo tala na vie okomi nango okokende kolinga esu irresponsable te. Eh? Oyebi ba mibalo balata ba vie claire oyo ya ba français ebele, tu vois, tu connais, quand j'étais là, je étudiais à l'États-Unis, mon père va m'envoyer, ya na nga azobengisa nga. Eh, papa, yo ozo olinga mwasi na kombo ya na yo. Eh, oyebi mibali oyo bapetwa ba français, mibali ya français te, non, namona mibali ba escroc te, surtout ba balata ba ne. Oyo ba français ebele wana. Bakobotolo mwasi likolo ya français te. Bakotinda mwasi akende oyiba te. Eza na bandoki gentil. Eza na famille na yo, na mwana papa na yo, mwana mama na yo, na yaya na leki no. Oyo nyonso aloba no mabe, tia ye mopanzi ta. Yebisa bango mbula oyo na omona bino te. Mbula oyo natia bino mopanzi. Ta nayebi ke bwana bino bato biloba ba natia bino mopanzi. Avancez! Tika ko se concentrer na bato moko bazanga tina. Oza tellement élevé yango ba otonga yo. Oza tellement élevé yango ba critiquer yo. Oza tellement élevé yango ba otonga yo. Baloba, ba critiquer, ba finga, ba yina. Oza koleka bango. Oa likolo na bango ta yebisa bango hein. Voya lobi na loba ke boa ba ndoki gentil. Ndeni yo fi mobimba yo mwasi mobimba olandaka bimbala baninga. Oyebi te ke mwasi to bimala mobali mosusu batia yo sentinelle. Basi asongi songi baza, mibali pa pamba baza, mibali complexe bazali. Tala, se concentrer na oyo Nzambe apesi yo. 081 375 27 94. Longola bandoki gentil na vie na yo. Longola bato oyo bayelaka yo bakombo ya bato na vie na yo. Que le Seigneur Dieu vous bénisse. Déjà dans les bacs, Yesu elonga na ngai de la sœur Immaculée Omandi. Daniel na libulu ya bakosi kolongisaki ye, Meshake, Shadrake, Abednego. Ngai nakende mpe wapi ye, oyo nde liloba na bomoi, lipa na bomoi, mai na bomoi, nzela mpe bomoi, kolo se yo. Eza na ntina nga nabengaka yo Nzambe elonga ya bitumba na nga. Mimi najua ya kwamba wanipenda, Mokonzi Yesu ya kweli unanipenda. Elombe mobali oyo akweyaka te. Ndikutumbisha Nzambi wa bamoyo, ndikutumbisha Nzambi wa bamoyo. Wewe udi disonka janyi, wewe udi bukole bwanyi. Bitumba oyo emonanaka na oyo emonanaka te, kasi opesaka ngai kaka elonga yango nalobi oza elonga na nga. Nazalaki lobi moto ya kolela, lelo oyo tala ngai nakoseka. Lobi moto ya bilelo, lelo Natatola elonga elonge nazwi. Nasala bokeseni na baoyo mosusu bamibengaka banzambe ya bala. Lokola yo mosusu azali te, Masiya se yo. L'album de la sœur Immaculée Omonge. As boas músicas. Entra dentro do coração. Entra, senta, conversa contigo. Okabolama ya monana na biteni mibale, nanango akoki kosala lokola yo ya ya. Obi olongisaki ngai lelo lisusu nakolonga na yo lobi mpe nakolonga. Hosanna, Nkembo Nzambe Papa. Glorifions notre Seigneur Jésus-Christ, il est bon, louons-le à jamais. Toyoka, tosepela, todenda, toyoka yango. Ebongoli mitema. Sur la croix, à cause de nos péchés. Nkolo Yesu, yo nde mopesi na esengo masile. Mama Imakile Omanji, lokola Nzambe asekisi yo, ozwa lindanda, tobetela ye lokola Miriam. Yoka ngai kuna na Spotify, YouTube, iTunes, Deezer, Amazon. Vraiment, c'est ton l'œuvre de Dieu. Nazangaki libala, nazangaki mokanda na yoyo, kasi ntango nabeleli Yesu na Jeremi 33, amula chindare, amula chindaraba tombola akorde yango. Beta lindanda, beta yango te, mpona mapamboli ekitawa. Beta, beta lindanda, kasi ntango Nde Michael Kako. Achetons, achetons tous l'album La Sœur Immaculée Omonge. Toutes les plateformes de chargement pour retrouver album ya la sœur Immaculée Omonge. Et sur les à la taille. Worobu woro.